Sali eza mwana Muyandi, journaliste na bino bolingaka mingi, mwasi ateyaka bino, mwasi akonseyaka bino, mwasi atonda mopende, mwasi azopesa baplaisir, mwasi akangi masolo ya bajournaliste nyonso. Donc mwasi akangi poto, mwasi akangi partout. Donc so tala émission Mwana Muyandi, donc craqué. Donc tali mwa émission Mwana Muyandi, bapapa Makata ezotelema bino heure nyonso. Donc nde ezotelemela bino wana, donc esenga kaka donc bobwaka. Donc so likata etelemi, papa, napesi oyo, napamboli bino. Donc toko fo boversaka nde. Donc so tala émission Mwana Moyende, overse Mwana Moyende. Nde Mwana Moyende nde acartonne mikolo. Donc oyo akoboya Mwana Moyende, sala mokili na yo. Donc nga na ndimi, naleki na nga bango na danger na ndenge na nga. Donc nazosala baémission na nga bien, donc nazopesela nde lisolo, masolo ya libona ya likata. Donc nazopesa bino plaisir. Oyebi kaka nde babaka so otali film ya mo boye, donc luye loye. Donc nga mpe film na ngai ndango oyo. Donc nazosala pa film na ngai. Donc film na ngai ezaka si libona likata. Donc so otali émission na nga, so likata no eteyemi te, donc fo lukaka nga mo Mwana Moyandi na bakisi na nga kafukafu. Donc boma mama, hein? Donc bakisi ya bien, donc bakisi oyo etelemisaka misisa ya makata. Donc nateka bakisi yango wana. Donc nayebi ke bapele ezokota mingi, me bozokosakosa. Donc bokosa ngai te, mpo nga mpe nakosa bino te. Donc nga naza na poso, obengi nga, otindi mbongo na yo, ezala oza na Kini, ezala oza partout, donc ozwa kisi na yo, napesa adresse nango, ezwa kisi na yo. Ezala oza na Poto, so opesi nga mbongo ya kisi na yo, otindi na agence, nazwi. Donc nakoki mpe kotikela kisi na yo na agence mpe ozwi yango. Donc nakotika émission na nga te mpona 100 $ na yo to mpona 50 $ na yo te. Donc nakokima te, naolia mpe mbongo yo te, mpo so nalie mbongo no, naotika baémission. Soki naso natiki émission, nazwa so mbongo mosusu wapi? Donc naza na posa na bino, bino bozala na posa na nga mpe na posa na bino. Donc nalobelaka mingi si libona likata, mpo libona likata nde yango nde eswanaka masolo nyonso. Donc soki libona wana telema, chaque jour osala chrétien. Chrétien ezala mpona nini? Mpo machine na yo ebeba te. Donc machine ya mobali eza makata na ye, machine ya mwasi ya libona na yo. Donc soki ozobongisa machine na yo te, bomona yango chaque jour. Même mama na ndako, so asali mosala trop, soki alingi ayela mokongo mpasi. Donc mokongo mpasi wana eza nini? Machine na yo ti so omeli kisi te, moko bien te. Donc fo omela kisi. Donc kisi na ngai bokoko ezotraite makasi. Donc mwana mwenzi aza docteur, natraitaka yango na docteur baojana te, na docteur ya bato nyonso, na docteur ya bato nyonso, natraitaka bato nyonso. Yaya, naolobela mingi, napesaka baconseil mpona bamama na babana na kobokola bana ndako. Ngai nayebaka kala bamama mbanda bamabokola bana, bana nyokola bana mbanda moko boye. Mwasi na mobali ntango asali divorce na mwasi na ye, azwi mwasi mosusu. Mwasi ana na ndako akomi onyokola bana na ye, akomi mpesa bengaka bana bandoki, akomi bepesa bana ne mpasi. Mais lelo oyo eza susu ba mama mbanda te, eza so bamama mbanda te, ekomi même biso bamama. Oboti bana na yo, bana baye na ndako boye, bana baye na ndako, bana baovanda na ndako na yo mo mama. Donc mama mosusu, bana so akomi na âge ya 18 ans, akolia so na ndako te, akomi daa mokolo. Donc fa débrouiller na ye na ndenge na ye. Soki aboti bana ebele, bana banoliaka bana partir ba 12 ans kita ti bayi nani baolia na ndako. Donc mwa ya 18 ans, 17 ans, 15 ans, adébrouille na ndenge na ye. Ah mama, soki so aza mwana mwasi, ata mpe mwana mobali, akoki kolia wapi, hein? Biso toyeba na ntango ya kala, mwa banyonso bakozala ba 30 ans, azaka chez baparent na ye, mpo azina mbongo, aluka lokolonga mpe baparent te, bazolese kaka. Sikoyo ntango kutu mokili ayaki bien, sikoyo mokili ya mikolo nde ya mabe boye. Mwa akomi na 18 ans, na ntongo amela suti na ndako te. Mwa aza 18 ans, na poko alia sufu na ndako te. Soki akeke kolia epa banani? Atanga mwa mona palasi libona likata yango. Me na conseil mpe bino bamama, mwana oyo moko boti, na ntango opesaka ye ti te, na pokwa aliaka malonga te, obotiaki biloko te. Soki aza fo ekiti na moto nde alie, soki abimaka olia te. Soki oyebisanga, soki alingi mobali to ya mobali akomi kuna, foti na ye nani? Foti biso baparent. Mwana mwasi efosalaka effort, ata bozwi eza te, amela ntina ndako, alia fu na ndako. Mwana aza kidikidi te. Mibaya mosusu bakongosaka na biso bana basi. Mpo na nini? Bayebi ke so napesi mbongo ati te, akokezwa mpa nani? Donc mpona apesi mbongo ati, funa lala ye. Après napesi mwa 4 fois keme ati batango ezala débrouillez vous yaya. Tosala makasi, ata makala toteka, ata bapipi toteka, ata tosala ata baémission, toluka ata bambongo mpo tozwa bacharge ya bana biso, hein? Mwana mwasi amelaka ntina ndako te. Ese mobali ata ni ata mobali akoningana, ese mobali mpe mbo chaque jour, ampe mpo chaque jour te. Moko mosusu akozanga bana mikolo balingi kolata mingi, bakopesa 4000 francs, abomi na poso memo elamba na ye, elobi ekoma 8000, mama boli na ye omoi ozalaka mopesa yo pesa mpe ti te. Yango mona bana baza mobali moko te. Mwa ozala mibali, koto mobali, koto mobali, koto mobali, po ke so azwi koto ya elamba, so azwi koto ya omela ti, so azwi koto osomba mafuta opakola. Yango bana babeba biso avalage. Ntango mwana ozwa mobali, mobali alinga abala ye, mobali malonga alinga abala mwana, mwana liboyo akoma a mobali abala mwana eza te, mpo basiba mwana no deya trop avalage, hein? Yaya, bozosala mabe. Biso bapaka tosala mabe. Mwana oyo moko bozosala ebongo bongo. Sikoyo jo okutana mobali bo akufi, yo okutana mobali mosusu aza bana na ye, okosala bango ndenge nini? Bana bazobala te mikolo mpo nini? Bana mwana moke da ya bolenge aleki da na 4 6 mibali. So kuna esika so elengi te, mosusu mpe 10 mibali, mosusu mpe 12 mobali. Sikoyo akobala, akokuta mosuni ya kuna kati mibali 12 na moto aza meza ya peni na ye, mosusu aza peni molai, mosusu aza peni monene, mosusu aza peni mokuse. Bango basibi ye. Sikoyo oyo akobala akozwa nini? Mpo na nini bapara bazo bakolesa bana te? Kotangisa kutu na parola plus zéro leki na susu na Kinshasa, bana mingi batanga na bango te. Mpo na nini? Kaka papa akobaka papa na yambo te, papa mosala ya te, esiki kaka wana. Somo asengi minerval, papa mbonga te, papa mosala ya te. Kongo mboka mabe, esiki kaka wana, eh? Sikoyo bana bakende wapi? Bana bakende pa banani mpo batanga? Kasi bakende wapi? Batanga bakende wapi? Bakende mpe banani, eh? Tozomona bakulo bakuluna bato nde ebele, bakuna kuna ebele, baparents bakuna wana baza baparent, baza na baparent. Mpo na nini moto mosusu akoma kuna volonté na ye te? Pasi bakoma kuna pasi na ntongo, amelaka ti te na ntongo, na mpoka aliaka ne te. Ntongo epa camarade amemelaki kuluna, bake bayibi mwa mbongo, baso bameli bale malewa, bayibi mwa mbongo, aso mwa pantalon, bayibi mwa mbongo, esungi ye. Mwana asanti elenga mbongo wana ya kuluna, ale bango mwana akoti kuluna abi ay pas pe banzala ay mama mpe alingaka marché de poste e nazalanga na eloko no te kuna bien nasomba mbongo na ngai esili. Mwana azwi alire, mwana mama komi mama kuluna. Baparent mosusu, biso tokende pa, tokende pa, biso tobebisa bana na biso. Mpo nini tomipesi kaka Kongo pasi, Kongo pasi, mbongo eza te, mbongo eza te, esili. Lingala omona koso mwana esenga ma ti eza te, boniko nayiba place nini? Mboka mbongo eza mboka pasi boye, esili. Mobosake mwana mpe aza na nzala, so na libumu na ye eyosenga amela ti, eyosenga alia fufu, obosani yango. Aya bamama, bapapa, boyoka mpe nga mwana moyanzi, eh? Mwana moke mpe abotaka mpe mbonda, bakope babinaka mbonda na ngai mpe ebeta na ndako na bino, bobina mpe mbonda na ngai. Eyaya, boyoka mpe ata conseil na ngai mwana moyanzi, ekosunga bino, ekosoulager mpe bino. Eyaya, eh? Toyeba kosunga bana na biso, kosunga bana na biso, lobi na biso ya bana na biso tobotiana, lobi na biso ya bango, eh? Mwana mabe azalaka te, mwana atengama azalaka te, mwana azalaka nde mwa bana bazalaka nde lipamboli na mwana. Bato mosusu bakoki baveye ba un mois, bajeûne, baretraite mpo azwa mwana. Boyo ozwi grâce, ozwi ngolo, obotie na pete nyonso, Nzambe apamboli, apesi yo bana, okonégliger bango mpo na nini? Mpo na lipa 300 francs to mpo na lipa 200 francs? Bana soko bakipa bati te, bakipa maona, bakipa mateka te. Sika mwa lipa na 300 francs, mwa sika na 100 francs, mwa miniki na 200, mwana meti journée eleki nango, hein? Hein, mama mopa mosu aza mwana kaka moko, me mwana bakomi kuluna ntango mwa moko avie boti ako mpe kuluna. Tolengela na oyo tomoni, oyo mosusu bakoya nsima toyebi bango nano te. Batala oyo omoni na miso na yo, akobotama nsima oyebi ye te. Sunga na oyo omoni na miso na yo, akoya nsima oyebi ye te. Ayaya, oyo so oboti, oyo omoni ozosunga bango te, bokobota nsima nde kosunga bango. Yo kasi vie mosusu ekoya esu na nsima, vie mosusu ekoya eza yango te, vie nyonso ka yango oyo, vie mosusu ekoya nsima ya mokolo nini? Bato bande mpoko nde tobanda mpasi na mpasi oyo, mokolo nini mpasi esili? Kutu ezomata nde sokomata, mpasi oza nde makasi, vie mosusu ekoya eza nango te. Kaka mwa nda bozozo nango yango okaba na bana na yo, kaka mwa nda bozozo yango okaba na bandeko na yo, mosusu ekoyela nango te. So moninga mosusu ebele soki fo simba kisi, kisi mpe kuna eza bacondition. Kisi ya ofele ezala mpe te, kisi ya ofele ya bolafu ezala nango mpe te, nyonso ezalaka bacondition. Sikoyo vie yango ekoya mokolo nini? Vie yango eza wapi? Ekangami na nzete nini mpo ekite ekomela yo? Hein? Toza na mboka nini mpo vajuke ekozwa vie yango? Vie nyonso ya ngombo soki ekoya nsima eza te. Tobata bana toboti sikoyo, tobata tobota oyo tobota lobi. Non, ka oboti oyo nde obatela ye. Aye bamama, bapapa na biso, hein? Bino mpe bakonzi ya ndako, bino bapapa, boyeba mbongo nini ya wenze kotikela mama oyo kosunga libota na yo. Efosaka kaki na botise bana combien mpo natika ye mbongo boye mpo osunga nga na ba esunga mwasi na nga na bana na nga, mpo nga mpe kota bilo nalia. Biso nde bamama tokoma oyaka bapapa olambika ose papa ta bilo be na sani, bana biloko moke moke, bana bali batondi te. Mpo na nini papa nde fali atonda te? Mpo te botisako bana ti, hein? Mpo epe otika mbongo ndine mokie, hein? Bana bakoma odeklare mingi, papa mama koma kaka otia papa biso bilo be na nzani, biso tolia bilo totonda te. So pati mbongo mokie, fali ya mokie mpo bake mbongo tika ya mokie. So atie biloko mbongo mokie, ozopesa ye biloko ebele, akoyeba kaka mbongo atikaka ekoka na wenze, hein? Oza bana 5 na mwasi na mama na papa, boya kwa 7, otika mwa wenze 5000 francs, bamela tio to balamba, hein? Mikolo makala mpo makala ezosenga 2000 francs mpo makala ebilo ebela nzo makala 2000 francs. Sikoyo 3000 francs eza ya tito, eza ya balamba somba biloko oma mpe na ndako mpe provision, ndako mpe provision mpe eya nango te. Kala monoko pasi pasi, mwa ntango obomi mwasi no double mpe ntango oyala poko basio matema batokisa mpe ozwi oboka na se oyo oyo otikeli nga sani. Ah papa, eza nini? Bozoboma soto yo bomona bato ba AVC trop eleki na Kinshasa. Mpo nini bambongo oyo ezokoka mpe na vie ya mwasi te? Susi na susi ekomisi mwasi AVC. Yebika AVC ya nini? Ya bandoki, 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 bandoki mpe te, bandoki na bino bomibala so bandoki na biso, hein? Mwasi na yo mpe mwasi na oyo oyo obali mpe mwasi na oza na ndako moko, ayebi ata kabeli na motu na ye te, ayebi kaka suka maboko. Mpo nani ngai ninga suka maboko mingi? Yango nde naturel. Okosi wana mbongo songo mwasi kabelo te. Olingaka naturel na ndenge nini? Bao baotia baplace na motu, bazalaka naturel te, bazala mpe naturel. Kabelo nde babenga yango plante naturel, ezala lokola mosuki no moko. Kabelo ezala baplace na motu molunge te. Ozokosa mwasi, ngai nalingaka suka maboko, ngai nalingaka boye. Non mama, bakosaka biso, balingaka nyonso wana. Soki olanda ye likangu nde moko bakabe otina matako, yo nde kizengi na ye nde ezala mabusoka maboko na motu. Fongola miso bamama, bofongola miso, papa bakokosa biso mingi, hein? Nabengi mpona bamama, tofongola miso mpona bana na biso. Bapapa bakokosa biso mingi, to bande tokobokola bana na biso, lobi na biso ya bana na biso, hein?